Nangaite natiki yango na justice nde asala musala eza nde basango bayebisa biso soki bamoni ke justice ekosala musala te bango nde bakosala malamu bayebisa biso toboma justice bango nde basala justice boye te ou en d'autres termes mais c'est un comité laïque boyebisa biso soki bolingi opposition Félix alingi liberté d'expression boye te bokende ka na ministère intérieur baidentifie bino comme un parti politique. Mindele balobite bino tout ba président tout bosi boloba mbala oyo tona posa binote après ouverture ya Trump puisque mon Trump a koloba après Montaliboso ezali secrétaire ya ONU ya Nations Unies Antonio Guterres après ye ezali Trump après Trump Emmanuel Macron troisième RDC Fachi invité spécial. Il est best viva. Viva. Bazalina posa bayoka. Bayoka nini? On doit tika le fanon. On doit perdre le contrôle. Est-ce que yozo yeba au rôle ya roi? Na Tunisie, il y avait un dictateur. Il vient de décéder. Dictateur ya liboma. Akufi, bango baza na élection. Baza batumi balé. Moko aza na boloko abimi deuxième. Bakangisa ye bakosa o aza yiba. Peuple tunisien balebite yeka. Ya abimi deuxième. Donc bazo plaider partout que ba libérer ye à sa campagne comme l'homme libre. Débat na BBC, il y a les caméras séries à ma pose. Il y a comment azo permettre aux Sud-Africains 3 fois 2014, 2015, Babouma Bat, Sud-Africains. 3e fois 2017, Batumba Bat. Les lois sont en 2019, Basali sous Bilokwana, Sud-Africains, Basagawat. Batumususu basali de baba lebite Sud-Africain ezali situation oyo ba mesana na ngote lokola mundele exploiter ba vivana mundele surtout ba Zulu wana ba chaki bakanga binemi bango bakomi komona ba mindele lokola batumwini yango bazo bang comment batu bayeko pese bino misala puisque na mboko oyo biso quand même tout au travail biso moko te. Il faut des partenaires. Basalanine. Malgré les choses, jamais zaliao. Pour Jama Oyo, tout le monde a yango bien. Il faut bâtir la yango. Et ça, oui. Il faut bâtir. Mais pour bâtir la yango, il me belé. Et c'est un matériel. Banger et timboula. Mais Jama Zali, na Bouchima et Balobi, c'est un nini. Sogoto. Otoki sikoi. Na tongo kuti libulu plein. Hein? Nazo kabinoti. Il est best, viva! Viva! Ma belle ya boye tikala ko salate. Hein? Jamais zobota. Donc, pour comprendre que te Fachi azali na solution, ya commence ba congolais to simbana poto tengoko na biso voyage Fachi akayeko sala tourisme te comme les autres disent bazali ba voyou ba voyou boko ezalaka bloqué bozalaka wapi bakomi koloba te azo sala ba voyage ba tourisme yo madidi oyo ozali soi-disant bandundu est-ce que bandundu osala nini mozit otonga ekole nini po nini Oh, même chez Coco. Chez Coco, ça lui prend en haut. Bitumbeye là, Nakingaba.
bino nyonso bozotelemela faci biso na bino tokobanda nzoto na tokotika te oyo to akosala papa tokobanda ko circuit démocratie eza makambo maseki te oyo to akosaka na faci mbala oyo akoyoka nini quelque soit ra na ye quelque soit couleur na ye parti politique na ye oyo akomeka akoyoka nini basanctionne Madidi lobi asali mpiaka na cette personne balobi te vie tika na maregistration membre influent ya MRC azali na pouvoir ya Chatini Ngobila comme ministre membre influent ya G7 ya Katumbi azali ministre ya sport na Katanga wapi opposition ezalaka soki bino boparticipe na gouvernement wana te parti politique est-ce que na biso awa baparti politique nyonso eza na pouvoir te ezala FCC ezala Lamuka bango nyonso naka biso moko toza na rôle mibale tozali opposition toza majorité mbala oyo tokobanda kotelemela tolobi seja lobi makambo ya 70% ezali toujours maintenu eza boy te donc bobanga te moto intimidé bino te to intoxiqué bosala marche bosala boy biso tozozela kaka leadership na biso oyo ezali dirigé par Augustin Kabouya par Jean-Marc par autorité morale et chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo bango nyonso oyo bazali kosala erreur soi-disant bazobenda basinga boy nazoyebisa bango boy soki lelo bango bakomi wana ezali base ya UDPS bayeba ke biso soki bazotosa biso te bakoyoka nini soki bazotosa base oyo te okomi kosanga ke biso na bango tosala 50-50 ntango biso tozali kobunda banoko na bino bazalaka wapi ntango biso tozali kobunda biso tozokufa tozoperdre babiloko tata mwasi na azalaka wapi azofinga yiko ozokende pa Tshisekedi wana Tshisekedi akopesa nini lelo bakomi mbangu epa na bino IDPS viva 70% ezali cadeau bazopesa biso te ezali mérite ya combattant ezali obligatoire ezali à négocier te tosala mpe demande te na cabinet ya ministre oyo akonéglige biso akoyoka nini j'ai dit et je vous remercie oyo tu azoya na confusion na mboka oyo na kanda ya moto ya Nzambe oyo so azotelemela mboka oyo ebonga te azotelemela richesse ya mboka oyo nasepelaka mingi na tete na bino pardon yokaso UDPS vraiment yango nde tolukaka makambo eza okoyoka oyo na website bino par rapport ya arrivé ya président Félix na Bruxelles oyebisa bino ndenge préparation eza ya kokende États-Unis ozonga na ye na France passant par akolekela mpe na Italie na Rome ifa kuta na pape ye moko après akozonga na Kinshasa oyebisa bino makambo nyonso tokoloba mpe makambo ya enseignement balobi ministre azo bima zonga maloba kitoko te talaka bitoza bata UDPS to combattant oyoki ye oyoki son na ye ezopesa te kitoko te azoyeka kolimbola te toyebisa bino aza nani auti wapi asalaka nini mpo boyeba mpona nini azozwa position wana eza mpe kitoko boyeba yango mbala moko moto yango epe tokoloba makambo interne oyo ya biso moko tokoconclure na makambo na biso par rapport à politique générale wana nde tokozonga masolo ndenge toyebisa bino ke président ye moko président de la République chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi na kati ya Bruxelles boyebi yango akomaki ndenge akomaki koyamba bayambaki ye na population
ezala ya biso bana mboka ya Congo ezala bapaya nyonso baimmigré nyonso ya Afrique bazala kuna na mindele kokamwa oyo wapi président akomi na terrain ayambi mpe bakutani mpe na badiaspora nyonso baimmigré na biso bato nyonso basalaka kuna akutani na bango alobi komante nini na opesa bino mo bomoni bilili ebimisi mais eloko moko na retenir soit peut-être na kobakisa mibale ou misatu tokobakisa yango ya liboso na bisa bino ke communication nde likambo mama ya likambo eza nde communication nayebisaka bino à tout moment o nga nazalaka o nga nazali communication à chef de l'état fin bana Congo bolandaka chef de l'état na communication na ye chaque fois alobaka nyonso na fuelele abomelaka likambo te communication de likambo. Deuxième chose on a retenu kuna roi ya Belgique a commis pareil ya président de la République et ça constat ya munene bokomemango na philosophie ya mulai na mabino chef de l'état azo signé na maman Denise net na film kaka ya bazaki na commune moko boye baosala mariage pare na bango nani roi reine na côté tala dimension ya likamango ekomi roi ya Belgique a commis pare na sima ya kiti ya nani ya président Fati reine na sima ya kiti nani ya mama Denise bazo signer mikanda nana kosala ngo nana ko dimension wana eza ya kokamwa Congo a commis nesika nango Congo a joué place na ye Congo a comme leader ya Afrique Congo a monani na isika nango tozalaka na présidente tozalaka na présidente président ya Congo nde akomi abotami abimi akoli a joué esika mwana ko lupango tala makambo nango ndenge ezali kitoko moko kosangana te toleki wana président explique que la communication na diaspora mais il faut voir ezalaki réponse pour na bato nyonso batiaka président réponse ya ba congolais oyo bazaka na ngambo kuna oyo balingaka biso te oyo bamonaka nyonso il faut ko critiquer oyo balobaka président boye président Fati boye président bamoni réponse na kati ya salle na plus de 5000 congolais na ba étranger pe baza na kati pe ko compter bango ndenge nini communication ya solo eza communication moko événement moko ya kosakana te événement wana eza réponse na bato batiaka tembe sa imona sa ekokila omoni yango pe ozomona sikoyo non nalobi ke nalobi obo ngai nazaka sincère c'est-à-dire que bato nyonso bakolinga biso te mais nayebi ke na ndenge na position azali kuna azwaki réponse na ye na ngambo azali azwaki réponse na ye c'est-à-dire que mokonzi ya mboka akomi tozana mokonzi obe moko pouvoir se moko vision pe moko programme se moko toyebi tomoni réponse yango wana tala ke ya ndenge wana tala elobeli communication nde likambo apesi réponse na ye donc oyo nyonso alobaki onga naza boye onga naza osala marche osala na ye mpo tolingi te kolinga biso mbala moko bino nyonso te population andimi président Félix Antoine Tshisekedi ngambo nde ekomi na esika wana mpe Congo pe na kati ya internet bango nyonso à travers radio na biso oyo Top Congo congolais nyonso azalaki au courant ya événement yo okosa nani moto akosa mazate o mizamara iloba yo ke non président Fati boy okosa nani na Congo congolais nyonso azoba boye ke bana Congo bana mikili boyo kanga ba diaspora na biso bandeko biso akuna na ya Congo boye ba ke président population a botoli ye président akomi na ye président ya batu nyonso nani akolobaki président oh non mandat esili te bakoboya mpo makambo bazosala surtout ebandi na éducation somo yango nalobaki na kobeta bino lisolo ya éducation eza boye bato bazoloba ministre azoloba bazocomprendre te ministre alobi mabe elobeli wana eza bato baza pour te oyo bazalaka kaka contre ntina mitema na bango mwindu elobeli na bango kaka mwindu makasi bango kaka ya mwindu ya mabe mais toyebisa bango ke soki ayebi te atuni likambo ya gratuité eza constitutionnel président Fati a créé yango te bato basali 18 ans na pouvoir bato osala constitution te na point wana bato basali 18 ans na pouvoir bato osali constitution te
basali 18 ans de pouvoir basala batosala constitution te batosala constitution te bazanga 3 milliards de dollars mpona kokuta baenseignant na bafonctionnaire na côté enseignement somo ya kokamwa mpona nini basalaka bafutaka barespectaki constitution te na cadre ya gratuité ya enseignement mabe na bango bayaki mpona population te bayaki mpona kose servir bango moko lelo oyo bakoti na gouvernement lelo bakoti na programme ya le peuple d'abord mais bazoloba bilobela malamu te mpona ministre ya EPSP éducation nationale kitoko te maloba wana eloba miboye gratuité enseignement ezali mpona école primaire enseignement de base. Deuxièmement, prise en charge des parents. Il y a une motivation. Et c'est là qui banda école primaire, tina secondaire. Mais je veux dire que plus question il y a motivation, plus question il y a prise en charge des parents. Et ça différent na gratuité enseignement. Au état secondaire, banda premier CO, deuxième, troisième, quatrième, le gouvernement provincial, dans le cadre de la décentralisation, bako fixé minerval ezakolo mupe makasi te ezakolo grave te bako fixé minerval ezaka mukie kamo mukie bako pesa pona batu nyonso bako fixé pe prix examen d'état bako fixé pe prix na tena pe nyonso ezana makama province ministre provincial de l'éducation na gouverneur na ba sous-province ba province ezana makamo na bango ezana chef de l'état te donc esika wana nde ministre il faut que ne kotuna ayebela biloba loba wana to batela ndeni ni coalition soki bazo continuer boye biso tokozala d'accord na yango te surtout to batela mingi coalition na le bagna bino que président ndenga soki wana te ayambaki ba entreprise belge tozonga na makama Belgique vraiment ya kokamwa cette fois-ci chef d'état ye moko azo signer ba contrat akotinda na ye mutu te azo s'engager seul. Oh, mais ça veut dire 10%. Oh, mais ça veut dire 20%. Et ça, les sous-sous, donc, Congo et Akala, et Zalaki et Akala. Page de Sanini est tournée. Na Congo, il y a fait ce qu'il dit. Makambo, Bataki Baba Banga, et Zati Yango a souligné que, on a Bomoningaï, Bobo, c'est na Congo, il y a lobby. Congo, il y a Sikande, il y a changement. Oh, Kanyaka. Oh, pourcentage, il y a sous-sous, donc, elles ont l'entreprise, nyonso, bato basala bambongo, ba commerçant, ba homme d'affaires, kwa na Congo, ça eloko pamba ba signé yango, tokomona. Donc, makambo za ebele oya kitoko, pona wa mkusa bisabino ke, lelo tolo baboyeke, chef de l'État a komi na esika na ye, présence na ye, elobeli na ye, communication na nyonso sa na événement wana ya Bruxelles et pesinde réponse. Na mutu nyonso, oya bano douter. Ouais, ça qui n'a moi ma zone d'ombre naïe. Ouais, ben ça boye. Mais le loyo, bah confirmer que population s'est confirmé que chef de l'État nabiso azali pour nabiso à population. Pas moni yango que à côté pendant le pouvoir pour nabiso, pour na battre souté. Aïe pour na Congo, pour na population. Et mon ami, tant nanu toke na luto zonga boy. Na zonga sabino eloko moko ba population nabiso congolaise. Bon la ndanga cheno bo ba vérité ndenge to la bino boyeke. Chef de l'État a commis na complicité na population ya ko sakana te na moya lelo complicité yo na no ya population ke no boye chef d'état oko betama et da ba olinga yo ta oko longwa pour complicité nani population comme na chef d'état ya ko kamwa unanimité ya ko sakana te combinaison moko ezalaka te mokonzi na biso tozui kala tozaka na ba konzi te. Mais les autres, la population a sepela, la mokonzi mboka. Oh, ils ont talisé d'unité et commis à Congolais. Na mboka bopaya. Bazo kamwa. Dans le chef de l'État, n'enga bazo yambaye. Na aéroport militaire, oh bako trompe, roi. Chef de l'État qui avec honneur. Ti bazo yambaye. Nani bako yambaye n'enga wana. Soka ça quitté. Soka ça quitté la élection. Distraction, oh la vérité des urnes et condamné nango. Distraction na oya comme les tous. C'est que abelaka autisme. Aza autiste politique. Abela rappel, botala réel, so azolo baboye, oh, vérité des urnes. Oh, azolo baboye que l'autre tel. On a contre pouvoir, contre Félix. Botala yé bien na côté boye na mopanzi. À cause de la autiste politique, à cause d'anga ngote. Abela rappel autisme. Voilà ndaye bien. Aza autiste politique. Oyo, azolo baboye. Donc, biso population, tolanda obe mutu moko, bokonzi moko.
yango wana papa na biso mokonzi moko pouvoir c'est moko programme c'est moko yango tolobaki mpona lelo tosuka nani wana mais boyebela ke vraiment chef de l'état a eu confiance ya peuple congolais nyonso na baoyo babando sala mois d'août bakomi komona ke non en tout cas ya solo IDP c'est un grand parti politique parti du peuple vrai parti du peuple na bizali nango na programme na bango ya le peuple d'abord. Et dans la déclaration nous sommes leader du monde en commençant de l'empereur du Japon du secrétaire général des Nations Unies oyako kita derima ya roi Philippe oya Belgique Fatih nde aza roi République démocratique du Congo biso ba combattant tolobi Félix okoleka 10 ans tesala 10 ans mais ba décider à monde balobi te ba congolais vont comprendre te la majorité ba politiciens congolais sont indisciplinés Fatih abeta la nouvelle oyo eza IDP viva bomba bao bayaki IDPS avant 2014 ntango tozalaki na se Tshisekedi aloba c'est l'IDPS qui organisera de bonnes élections oyo ezali essentiel pour chasser Kabila au pouvoir lokola to chasser ye de bonnes élections vont commencer en 2023 yango ozomona bafoli bacomprendre ke ntina ba 2040 suki ya pembe ebimaka ebele te sani yango balobi ke tobanda liti kaka sikoyo yango wana nakebisi comité laïque na base ya IDPS comité laïque soki bolingi ke justice ya Congo ekufa boloba to boma yango bino bokoma justice moma ya bamarshe abue po bazokosa bato ke basala marshe mpo na affaire ya 15 millions or ke 15 millions dossier président ya public asali déclaration avant kende Bruxelles koloba ete je ne peux pas se mêler dans le domaine oyo eza na ressort ngangi na ngai te natiki yango na justice justice nde asala musala eza nde basango bayebisa biso soki bamoni ke justice ekosala musala te bango nde bakosala malamu bayebisa biso toboma justice bango nde basala justice boye te pour en d'autres termes mais c'est un comité laïque boyebisa biso soki bolingi opposition Félix alingi liberté d'expression boye te bokende ka na ministère intérieur baidentifie bino comme un parti politique au lieu de combattre derrière l'église. IDPS, viva! Mais dans tout cela, et ça a une déclaration inutile. C'est le président de la République qui est le chef de l'État. Pour le roi Philippe Akemusika, même ma famille propre, aime Félix Tshisekedi Tshilombo. Abou! Balobi Okima. IDPS, viva! Viva! Fatih le roi, viva! Viva! Fatih sa majesté, viva! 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 Tshisekedi national. Awa na Congo papa nazoyebisa yo makambo ya dauphin bosana na yo Tioko Lemba Fatih akoadopte baparlementaire de bunyo nyonso tokoma baprince awa sikoyo ekozala pena après 50 ans parlementaire comme un président à Salinini. Tioko Lemba ok. IDPS viva. Viva. Avant la côte na diplomatie, bon, j'espère que ma camba Belgique tolobeli yango déjà trop. Tolobela nanu. Papa, tobandela nde nanu eloko nini esali keno akoma wana boye te tozolamba yango te awa yokana. Selon les rapports de la Fédération internationale de Ligue des droits de l'homme, FIDH en sigle, UDPS viva. Viva. En collaboration na université moko boye eza wana soki université Georgetown ya New York IDPS viva. Viva. Balobi boye awa yoka ba Ougandais na FDLR de 2001 kino 2018 ba cause ba crime bato badaye ezali 1 125 000 personnes. IDPS viva. Viva. Mantabara Bangombe. Plus de
75 000 femmes violées dans l'Est du pays. UDPS, viva. Viva. Plus de 600 000 personnes déplacées. Bao Bakimaka. UDPS, viva. Viva. Et puis, États-Unis, Kanda Maka. Makasi. Awa yoka eloko ba ebisi. Kagame ba ebisi na Museveni. UDPS, viva. Viva. Tozali awa. Ti 2023. Kagame. Bazobeta ekindo. Kindobika. Azolongwa. Kangada talelo. Toza. UDPS, viva. Viva. Na minito. États-Unis atindi ba la police ya Monisco. Na este. Wow. Première fois, na yoka la police ya Monisco. Eza na ba numéro ba pansi na ba localité nyoso. Na ba Uchuru, ba Mahagi, ba Minembo, UDPS viva. Viva. Ba numéro wana kobenga yango ezali ya ofele. Awa yoka. UDPS viva. Viva. Général Stéphane Taouseinet azali général oyo ya département ya Africom. UDPS viva. Viva. Na minute oyo général wana na Niger. Wow. Après Niger na RDC. Wow. Batindi ye nini mission na ye eza a éradiquer bajadiste na Afrique Mobimba. Lera confident na Niger pour siège mususu ya États-Unis d'Amérique ya lutte contre l'insécurité et kozala baje na Niger. Yango babandaki komona président ya Niger azobeta bakwenda futuka na Kinshasa Wow. UDPS viva. Viva. Fatia edaka ye te asali nini Aide. UDPS viva. Viva. Avant te koma wana banda mukolo ya mardi passé po boyebi Leila Saroudi fo balongola ye azosenga Fachi batika ye nanu wana. UDPS viva. Po c'est la dame oyo ayebi pe degré nini Kabila a travaillé na ba stratégie na ye ya bitumba. UDPS viva. Viva. La minito Leila Saroudi na États-Unis. Wow. Azosala lobbying ya liboma. Bakutani na chargé ya service ya renseignement ya États-Unis Mobimba. Mais c'est George Clolwin. Bakozala na réunion moko ya huis clos na chef de l'État. Na conseiller en matière ya sécurité ya Donald Trump mwana matete. UDPS viva. Viva. Avant arrivé ya Fachi na États-Unis, New York eza déjà tombé. Natengelaki bino kombo ya parc wana awa. UDPS viva. Viva. Parti au pouvoir viva. Viva. Ba déclaration balobi boye. UDPS viva. Viva. Nyoso babengi kombo richesse. Eza awa na République démocratique du Congo. Osui coltan uranium ya koluka kutute. Yango États-Unis balobi boye. UDPS viva. Viva. Fachi akolongwa na pouvoir. Ti mukolo Jésus akoya. UDPS viva. Viva. Mbemba ler bayoki bongo. Atali H na ye. Diabete komi kotungisa ye. UDPS viva. Viva. Alobi na koya kodaye neti Robert Mugabe. Inde. Batindaki nanu Francis Kalombo komi wana. Bamona ka mutu mwambini moko milai na kati ya délégation ya diaspora. Oh, bata bomeo Kalombo. Bali basimba ye service à sécurité babité. Botika enana. Batunie Kalombo awa oyako lukani. Nini? Oh, oyo azamwa na papa na biso père de la démocratie congolaise. UDPS viva. Babi oh. Mais yo zara mutu ya ndundu wana ya Mazembe. Habité
mokonzi ya mboka oyo na ye moko Edouard Philippe roi ya Belgique andimi ye wana UDPS viva na ye naza congolais naza na posa nakutana na chef de l'État balobi rien bateatre wana tolembi yango soki omoni mutu bobebani akei azongi yebake no abosani eloko moko UDPS viva bayebisi boye avo bayamba yo awa ifo batuna nanu basi na Kinshasa UDPS viva basi bino bandimi mwana na Kalombo tolingi Kalombo asonga seke Kalombo alongwe UDPS viva baya komona boye Jean-Pierre Mbemba na Liliane Mbemba UDPS viva oteno mwasi nanga aza na posa bakutana na grand frère na biso na basi totuni grand frère ya mama nini UDPS viva grand frère ya mama nini Mbemba tika théâtre UDPS viva oh makambo ya table ronde eza te tala bato mosusu ozi mutu neti mwana seni elongi na ye asikabokoma ministre UDPS viva bapimeli yo balobi papa bagage na yo na casier judiciaire na yo eza ya malonga te sala wana bakolukela yo ataki ya te ataki bukumese ya bumbu bakopesa yo UDPS viva abandi bilobaloba bonga nga kimbangu ayaki kotala nga na boloko papa tika te kimbangu ayaki kotala yo na boloko jour nyonso wana babuleke no eza politike oyo ya Kabila oleki olobi bilobaloba Kabila tellement azalaka mugu azalaka yuma atindi bato baluka yo UDPS viva Fachi mutolo na ye aza mwana leo mutolo na ye eza wana na mama yembo UDPS viva akola pe na poto azalaka chumaner te okochumisa ye na eloko moko okolengisa ye pe na eloko moko alobaki yango kuna na Belgique nga mutu okolakisa nga Belgique nayebi barealité nyonso ya awa me mutu oyo akomona ke non fo azonga na pays na ye Congo il y a de la place mpona mutu nyonso UDPS viva parti au pouvoir oyo ayibimisa biso na boumbu avant abanda misala na ye ou bien abimisa gouvernement soit badémarche azosala azalaki na maloba alobaki ngai Félix Tshilombo Tshisekedi Beton ngai na pouvoir ese ekozala kimia UDPS viva lelo panda Félix azwi pouvoir kimia ekoti na este ezali pa ya liboso ya kolakisa ke maloba na ye ekokisami ya mibale Tshilombo Félix alobaki ngai na pouvoir bana bakotanga ofele bamama bakobota ofele UDPS viva lelo maloba ya Tshilombo ekokisami po boyeba ke moma ya mutu soki ekei esi ekei ekozonga te mercenaire wana azalaki na ye kaka wana azoboma bakongole Kabila na batu na ye bayebi ye lelo Tshilombo na pouvoir akokisi mbula mobimba te babatre mutu wana lelo 3 pays ya bavazin bazosilika me biso awa tozosepela UDPS viva mbala ya liboso nayoka président aloba nyangala kati UDPS viva mbala ya liboso nayoka président aloba nini nyangala kata alobi lukula banyangala kata wana bazoyoka te bakosala nini bakosila UDPS viva wana c'est béton
lelo maloba na ye na Belgique alobi ba Belge so boza na retard bokoya kotuna ngai te mais awa tozoloba awa balma déjà bakiti na Ituri ba matériel comme kokita monde ese mate kei likolo bokota na basosio bokomona biloko ekomi kokita ndenge ka faci alobaki ngai faci na pouvoir social ekosala nini ekovanda azalaki na Belgique ebouge awa mwana mai vert kuna na États-Unis UDPS viva avant akite Belgique Moïse atindi Francis Kalombo akende kosenga audience basolola na mokonzi toyebi te masolo nini alingi asolola na ye akomi kuna baboyi kopesa ye nzela UDPS viva elingi koloba ke yo ozotia buzoba me yebo kokutana na buzoba UDPS viva babengeli ye po akota azongi awa le 17 ezalaki makambo ya bato babomawa ye Fayulu amoni ndenge wana alobi o nga nasala marche mpona bato wana eske bato wana etali ye UDPS viva bazolinga konjembela mokeme ekosimba awa président Félix alobaki tous les généraux nyonso na este bakendaki na este mais awa information nazopesa bino na minute oyo yo mutu ozalaka na kuluna na ndako ozalaka na ndeko na yo kulune ozalaka na mwana kuluna yebisa ye awa nazoloba atika kikuluna UDPS viva puisque masolo eza kitoko makasi awa armée na biso ezwi musala na yango ezala la police ezala FARDC balingi buzoba te kala mingi te lelo basalaki mo opération moko mais opération wana ese bandi il faut basokola bakomine nyonso Félix Tshilombo azali na poto mais nzoto nde eza na poto mais motema na ye makambo na nyonso ezali awa UDPS viva nde boyoki oyo nyonso akotia buzoba justice ekosala nini ekolanda ye awa tozali mpona social misala bozalaki koluka lelo misala yango wana eye bref bakiti deja wana eza na province na Kasai kuna oriental bazozwa mpe bato deja kala mingi te 10e tozobanda kozwa bato UDPS viva yo mutu ozalaki koyimayima o boye te misala ebandi masolo ya poto bozolanda ndenge ezobetama kitoko epai mokonzi ya mboka UDPS viva tolobaka so boyi faci sala mokili na faci nde mokonzi lelo na ye faci ntango bazobeta maboko bazoyemba faci beton aseki UDPS viva aseki mpo na nini alobaka motema na ngai ezalaka na base nde bazalaki koyemba wana faci nani beton UDPS viva likambo mosusu nazoyebisa bino mutu wana oyo bakendaki komenase lukuta ntango roi yambaki président bato bazalaki ti na banzete bato bamati ti likolo ya bandako mpo bamona mwana ya mutu UDPS viva mais awa nungunungu te makambo ya ekole eza boye tozolobela yango na media ministre wana ayoka ministre wana azalaka na baekole ekole na Bandalungwa ekole mosusu Kotoi na Kingasai mosusu na Kasai ok UDPS viva ayoki ke mokonzi alobi bana bakotanga ye mpona baekole na ye alingi akontredire amoni contradiction na ye komi mabe azongi alobi lukula mokonzi alobi il faut tolanda mokonzi ya mboka UDPS viva amoni président signalé ngai amata temps ekomi muke alors UDPS viva nalobi bien boye oyo ezali pouvoir ya Kabila
oyo azali Kabila te oyo ezali Faci yo soki oye na buzoba okokutana nazo repete likambo ya ministre ministre alingaki ameka wana ba ekole na ye me amoni ba flash ezokwela ye na nzoto ye moko alobi namoni moto ezoya ebe a retiré parole na ye sikoyo mokonzi asi alobi bana bakotanga ofele yo olongola yo oza nani epuis ayokaki boye eloko ebangisi ye idepesi viva eloko elengisi ye ayoki bamama bapapa balobi tozobima na balabala tokanga ministre wana idepesi viva bamama balobi tozobima baparent tozobima tokanga ministre wana président alobi yaya contredire ya aza nani nala moko achange maloba idepesi viva lelo bana ya lingwala bazolinga basala marche biso to na problème te Félix asi aloba boy osala marche sala na yo osala meeting sala na yo yo moko nde okosila souffle idps viva puisque maloba na ye ezalaki yo soko osakani okokutana na justice Faci mutu akangi ete akangi ezali justice idps viva idps viva Tshisekedi héros national, Félix chef de l'État. Félix chef de l'État. Faci bakoyoka nini ya Madidi Martin ayoki nini amwena akomi kotuna eloko nini esala ngai naumela kozanga pembeni ya masa na ngai Faci azali su masa na ete Faci azali masa ya ba Donald Trump azali masa ya ba Sasunge azali masa ya ba Kagame na ba Museveni na roi Philippe na empereur ya Japon na ba idps viva Faci aza masa ya ba Madidi ni ya ba Mbemba ni ya ba Katumbi Faci azali homologue ya ba roi et puis azali homologue ya ba empereur est-ce que empereur pouvoir ne elongwaka mwana na ye mwana noko kokololo koko isawa pe malembe ereko toko cha libaya betobe tokoloba par rapport à ce qui s'est passé de plusieurs années. On n'a pas eu le temps d'avoir vrai la démocratie. Comme on a eu la démocratie à travers Félix Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, à partir d'aujourd'hui, nous donnons l'ordre. Les élections en RDC appartiennent au passé. Appartient au passé. Pourquoi mutu nyonso se sentir à l'aise? Mutu nyonso soko za na posa olia ngombe okolia ngombe ande soko za na posa okende Chine kaka sikoi soko za na posa okende Lubumbashi $20 allez est-ce que mutu abongo yoko linga alongwa soki osali kaka erreur kaka mwana quartier pour preuve ba congolais ba sanctionner Fayulu lobby Faci nano asali inanete tozalaka na sima ya pamba opposition esalaka te esali nini lobi Fayulu alobi te bandeko boya to marché balebi avie tala vie oyo
Marchani? Tala baba. Moni papa to ali bo. Tout ça le marche. Fatia tieni biso bana classe au fele. Soba linga tu madame chelanga fufu. Na ça le marche. Madame na tuni ozali bo. Ça le nini? Tala. Problème na mutu. Ça le marche. Alana reni na mutu. Tala mutu. Balonga la ba virus e koti na mutu. Ozo raisonner bien te. Mwana mobali oyo aye depuis Kasavubu, depuis Mobutu. Bana batango fele boite ne Kongo mona te. Alors, to mona te. Yo ozo yela biso to sala marche. Marche yana? Et d'ailleurs, batu bakufi beza ba martyr ya ide? Ya kufela batu. Faila kufela batu. C'est pourquoi lobby biso nyos na never. Tozo kutana wapi? Na Saint-Dominique. Biso nyonso tozoya ko inaugurer kona messe oyo bazosala pona commémorer date historique ya tuerie ya ba massacre tout ba martyr tout ya IDPS o babo. C'est pourquoi lobby et la messe kuna tous les combattants, il est demandé à tous les combattants de se représenter. Oya koyate liba bravo. Le but ça mokolani. Siko papa yo musala ko sala kati chaque jour. Hein? Samedi on peut zoke ne pe baba himo. Ba pe soli pa koka koka. Masa boka mabanga boka. Baka mabanga toleka. Raisa lobi toleka. Siko yo zo sale panani. Fatia zo lukela biso salaire oyo ekozwa papa. Tika société banda mosala bongo koyeba fati na mboko makambo nazo yebisa bino ngai na lobaka un jour élection ezala vert ezala rouge Félix Sekeke chef de amusu balebite atika son akosaka yoka son abeta biso fo est-ce ngana ngana maye IDPS viva. Comprendre que banguna balingi mboko échanger te. Balobio a salinine. Yo noko na ya salaka Mozito plusieurs fois ministre. Hier j'ai vite compris que Mozito virus na yezo simba te. Yo kufela mutute à l'époque ba combattant il devait yo ndo peut savoir de babu mabango yo zo sala marche yana aba ne bo banganga azo sala marche bangona na fayul na bana 4 basali 7 personnes au marche na Valentin Moba dans la mokose azala bien mesuré 1m10. Mais yo reno talas, yo so za chete reno talas. Yo mana enante. Ba satana. Ba kei ba pesi petit wana, oya libu mevimba wana na banda kotanga siko mona ete. Na matisa e. O so disant na pote, akei ko attaquer mama ya 3e âge. O yebi na vie soki osimi mama na ona nzoto ozana bilakelema yango mama wana esika azali azopupula liputa yo outa awa te ezala outa awa ezala esi comme ça ndenge aza wana soit ere moko basoda ya babelge bakosutoka boyimbwa kati chaîne chien policier soki azwi bukecho bakota funya yande lelo président hier akutani na chef ya mission ya Union européenne ya commission président ya commission Union européenne alobi boy fachi kaka maloba balobaka limbisa biso na babiloba loba. C'est toi qui avais gagné les élections. Je sais bien que parmi nous, dans l'Union européenne, il y a un complot. Mais au nom de l'Union européenne,
nasengi bolimbisi mais nazopesa mbongo ya unité. Mbongo ya unité ça combien? 50 millions d'euros. Pour bapesa facha lebite awa unité c'est tonde déjà ka pesa to pesa bana Ebola na est kisi wa ekende kwede bango ba traiter bango avant-hier na bisi bino ke bakangi oli ilunga bakangi wapi yo moto balebi okende bisika mususu te akomi wakati braza na comptable ya ba Congo asengi mwana bwatu salene tirezo kende kosokola mana kilo atiki na mandefu polisi alebite Kamate ngaye yo oli ilunga te ngai sorombo awanga niko bona balebite yo oli photo ina yango vandisena kasi ere bazobenga boye batindi photo na WhatsApp balebite allo Général Kassongo tomoni un monsieur azan kilote alingaka tisabichi komoni azobenga Soromo te batala boye meyende oli ilunga ye akende te abuzo saringo kimate oh pardon yaya oh yaya oh pardon limisa nasala guerre ide basi viva azoki mopona nini akosa batu na kisi ya Ebola asumba aspirine na decaris exercice Ebola yoka ba carton naza spécialiste metango docteur oyo ayesika nani muyembe bapese bakisi aétudier alobi te papa tipo il faut kangam c'était nava kisi oyo ezalaka ya fièvre ya motu pasi mais yengi nakomi kopesa yango erise ya libola yango tosengi leta bokanga ye mbongo boni bopesa balebi te bapesaki mbala liboso ezali 500 millions ya mibale 400 mbongo ekende kabila kutu apesa ebele basali réseau na bamafia ya bamindele na bato moko ya baza na kati donc réseau mobimba ntango basali calcul balebi te po tozoye bien azela nano tosisa enquête toyeba mbongo oyo adepensa na esika asomba bakisi bakei kosala compte tina pharmacie papa c'est comme ça avec l'état basali siko bavérification balebi te est-ce que oli ilunga yaka awa asalaka commande ya kisi na Ebola aya te place toi asali bafacture wana ya loko balobi bongo ozomemele biso tala bato nyonso oyo akabila kabange à l'époque po bazalaka zwa libela mais avec Fachi bakoyoka nini mulunge babandi koyoka mulunge balobi masa lokota mabe moni tolobaki ngai kutu naloma navanda na ngai me pouvoir oyo babandi mabe bacontrôle partout ezaka boyi te masi omoni tru nyonso banda kozwa président apesa instruction na directeur ya banque na gouverneur mbongo nyonso ezokota chaque jour yelanga resi ntango ngai nakoya natalike te na compte ezali excédent ou bien ezali conforme te na mbongo oyo opesi oyoka nini yango gouverneur alebi te masa keba président salobi mbongo kombe ale pesa tru nyonso ferme mayela Fachi papa bongo ina ne tokosala awa
président aza na expérience oyo bato ya maboma awa bazali kotuna kete Félix azali na expérience awapi bamiye banyangala kata bato ya mabota bazotuna balobi oyo aza na expérience nini bino bovanda awa eske boyebaka ke bana bakotango Félix na classe bozotuna budget kaka yango wana budget eza na bapoche na mais bango nyonso même les gens surtout FCC balobi te papa bongo eloko oyo bazoloba siku mbongo oyo okuta wapi facha alobi te bokoyoka nini bana bakotanga Félix ntango ilunga ye Sylvestre premier ministre aye atuna question mais moi président siko contre alobi continue contre kaka yango wana mais facha yebi stratégie mbongo boni ese koti po bana bafuta baprofesseur na baenseignant batangisa bana et puis eloko ezosama na Congo ezali la toute première fois mbala oyo corruption ekozalaka te na école po moto azalaki oyo te papa na afutaka mbongo bien kika tolekisa ye mais avec Fachi na gratuité yo mwaye olekisa mwana o délibération eza te odélibéré na nani makasi ya bana mentalité bana c'est pour cela po ezali kopréparer à venir bana bongo bakomi o Félix Sekedi bato FCC bakomi te président bongo badimanche oyo azosala boyo azosala nini Fachi akei kofungola bakadena oyo bakanga na Belgique pendant 12 ans Union européenne a boyi kopesa mbongo mais premier point boyeba ke Union européenne eyokani na biso babimisi 50 millions d'euros bongo yo mundele babimisa mbongo na ye mundele eza lokola biso nakoka belo 50 sans problème mais mundele ava abimisa azokalikila akorekipera ngo ndenge nini or bayebi ke Congo ezali riche na richesse ezali awa yango bakomi kotuna États-Unis alebi te Fachi sala noki oya bakoto oyo dimanche États-Unis d'Amérique lendi nde ekozala kora mikora mwana matete na palais na nini na assemblée générale ya Nations Unies esika baprésident azovanda na kiti na ye bakomeli ye Félix Sekedi Tshilombo kuna bakiti tu basi bakoma na